Kufela mama, mieux vaut naza na parent okufaki, naza na mama mo aza makoma biata, oyebi. Oyo mama mise mosusu baa makoma biata, bakoka mama basala oyebi yango eza kota ngiringi, po mama ndenge avanda kota ngiringi. Quand même, respect na mama baninga. Bo bango bamanke mama baninga, bayoki mpasi ndeni nga manke ake, ça m'énerve. Fally oteka biso libanda. Oteka biso libanda. Azoteka na ndenge na ye, mais na ndenge ya world Fally aleki na ye moko mpe ayebi ke Fally aleki na ndenge ya world na nyonso, na nyonso na ke mama moto nga bi mieux vaut nazala na mama akufa azalaka bien ke nazala na mama aza makolo mabiata, batondisi bijou na nzoto, mais makolo ne eza mabiata, makolo epasuka, parce que moto avanda na désert. Désolé, wana nde na boyi ya bango wana local. Mission local. Ferre Gola. Mission local. Oh. Ya Kinshasa. Ah. Donc Fally aleki nye Ferre nde? Mosika. Na nini? Na nyonso. Soki pourquoi basala balongwa, bana bakoma na malnutrition, bana Mark House balia bien te, bana Mark House babela beriberi, matamba ekweya, ye alobango na TV. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température, Dorcas Bolokoko, moto bolingaka mingi, oyo bozelaka ye mpenza, bozelaka mitema okokita aire, botalaka nga, bosepelaka na ngai. En tout cas, mbote na bato tout oyo baza branché na minute oyo en direct ya Congo température, na motu nyonso oyo aza kotala mwasa mbinga Dorcas Bolokoko, mbote na bino nyonso. Et puis pourquoi pas à Champion Wadol depuis La Rochelle, à Papa Bovik Massoua, à Pangozori, c'est les derniers dinosaures, Olivier Namir wana. Donc un grand merci aussi à Maman Rosette la fleur d'Ambour, merci à Ya Papi Nekina, porte-monnaie de Dieu, merci à Ya Willy Moucheni, le code mondial, merci surtout, surtout na abonnés na biso. En tout cas, balobi les 30 oyo faut tokokisa 30 000 abonnés, tokomi déjà na baebele déjà, donc 30 000 ekokesala biso bien. Totikali na 8 jours. Bato tu balingaka Dorcas Bolokoko, bato tu ya papa na biso wana, bosabonner, bosabonner massivement, donc esala biso tellement bien. Mokolo ya lelo nazoyambela bino Magali Kongolo. En tout cas, Magali aboyaki ne koloba, azalaki ne mpenza na besoin te, mais efe makambo azomona kaka na bayoutube, bango ematisi ye mafuta. Alobi no, Dorcas, le roi bazoleka kaka na émission na yo, na plateau na yo, il faut nga mpe na répondre bango kaka na plateau na yo. Naza na nga rancune te, nalukaka na nga problème te, mais nalobaka na bino, plateau na nga, mutu nyonso aza na droit koleka, mais moteki mapa. Soki oza na message important olingi opesa na bato baolanda biso, nakotikela espace okoleka na yo. Muze nzela nga Magali Kongolo, bato bamoni na nga la Black China na biso, tomonana kala, la mama de Mama Denzo. Denzo, bebe moko aza kwa mondele ye. Aza lokola te, aza mpenza mondele. Yo moni biso tobotana, biso botana nko, nga bota ela bota na obotana nko mpe bato bandima. Siko na so nalekisi bato mwana niveau aza valable, no laisse tomber, yo oyebi. Voilà, Magali Kongolo, la Black China, champion Wadol, je crois qu'on a déjà la Rosepela Balobi. Charlie Kunga, femme d'affaires depuis Paris, on a déjà la Rosepela. Miss Dédé Mandé, tout ça, bon, on a Magali Kongolo, la Black China. Magali, bonjour. Bonjour Dorcas Bolokoko, bonjour hein, ba abonné surtout. Il y a Congo température. Bonjour na maman la Rose Dambo, no ka libanga ne pa mutu mo belo. Oh, c'est vrai. Donc, bonjour na yo, bonjour ba tout balingara Magali Kongolo que je suis. Je sais que non, ça y moi temps hein. Fa na pema pema nano, yebi ka kozala mwana lokola enzo eza ya charge makasi. Ya charge makasi, il faut kolatisa ye, il faut pembe wana eza pembe nde soki eza pembe eza permanent. Mo bapembe ezalaka ya bapembe te, batie mwana tioko. Soki ya pembe mpena kena papa metiola mama yo yebi ka tosangisi tosali bombe. Donc bongo quoi. Voilà. Mais je suis là, je suis là, je vous aime beaucoup et puis je suis là. Dans mon internet, c'est le roi moi, hein. Ebandi osala boye ngabi te, ekomi otengama ti. Par rapport à nini? Par rapport a banyama na bayuma tu baka na internet. Siko nga mo Magali na ye naozongo, siko nazongisa ono tout droit nde ezala bongo. Excusez, voilà Magali Kongolo, to bandana na dossier oyo, hein, et bouger na internet, je dossier oyo photo tout na yango nde tozo bandana na ebandeli. Magali Kongolo, Pirio tokoloba nde ne bomibengaka oyo ya nga mpe ya ye. Toyebaka yo na Maljos Manya Malika, oyo Malika ya yo, yo mpe ya ye. Mais na matanga tomoni baprésence même ya binemi ya Malika, mais yo totikali omona présence na yo te, ni ata koya kovisite moninga air corps ebima, ni mokolo corps ebimaki ezalaki. Eloko nini ekangaki yo? En fait, je vais commencer par dire un bonjour, faire de gros coucous, bah, bisous ebele na Josman Malika, qui est ma copine. Babi famille ba changer yango te, singa famille ebele na mekata na yango te, bien. Ele mutu so aye kotala yo, moi mobali abengi, mobali azobengo mingi. Non, obengo moke, lakisi ke oyo obengo mingi nde moto wana alingi yo mingi. Peut-être koza na impossibilité eza. Moi sikoyo abengo mingi te, ye nde mpenza alinga ngo na ndenge ya solo, ye nde mpenza bolingo no ya solo. Par là, allez-y comprendre. On a besoin de bamingi te sur sujet wana. Mais na matanga Malika nazalaki te, mais j'ai été présente dans les réseaux sociaux makambo nyonso pour dire aux gens que non, j'ai été de cœur avec elle. Ce n'est plus ma copine, elle est devenue comme ma famille en fait. Elle est devenue comme ma famille, on a fait beaucoup de choses ensemble. Tout ça makambo ebele na Malika, tobundi bitumba ebele. Alors komona binemi, matanga eza place babengaka motu te. Soki enemi na nga oyaki mpona kaka oluka onuire peut-être koma Magali, mpo Magali aye te na matanga Malika, là c'est mal. Mais lokola baya kotala Malika, boma bango akufaki. En tout cas, moto akufi azalaka na enemi te, aza na moto ayina ye te. Moto ezalaka ata moto azalaki ndoki, so akufi, eh, malgré ndoki nde bazali na place moko, bazalaki bien. Donc voilà, j'étais pas là mpona baraison oyo nayebisaki Winnie Diangata, que je salue, une copine en or. En tout cas, Winnie, c'est une copine en or. Et puis nayesa Malika, batoka bawini nde fo bazalaka na famille na ye, copine na ye ya makila ya nyonso tout. Donc bazali une copine en or, Winnie Diangata nde azalaki. J'ai parlé avec Winnie, tosoyi makambo ebele ebele. Mpona bato oyo baomeka mpe koluka kochange yango, omoni Dorcas, ngai aloba elomo ngai depuis na banda na Malika, toswana, tofingana, towela bamakambo mosusu ya ebele, mais eza mokomo te naleka na TV nafinga Malika pour dire que non, bato ebele oyo bapeme ya Malika bafinga Malika makambo ya mabe, bavie privée ya Malika. Bakota naza mpona otanga bakombo te, naza kopona otanga bakombo ya bato te. Nga na Magali Kongolo, so ozali Malika finga ngai na ngai naleka na fingi na ngai nafinga Malika, comprendre? Mpo Malika aza na nkombo moko boye oyebika notoriété na ye, notoriété akomona eza trop élevé, tu vois, ya trop likolo. Donc so ofingi Malika, bokozwa succès, boke likolo. Laura succès te, omoni kosala critique makasi. Naza problème na Laura te, mawe te. Oh, mwasi atai bongo, naza problème na ye te, naza problème na ye ya likambo nini? Ye asala na film, na film, ngai nasala na Magali Kongolo TV. Naa na 1000 so combien, 1004 so 1046 abonné na ngai ya mokie, tu vois. Bango basalaka na film, eza combien? C'est 5 combien? Ba 70 quelques mille d'abonnés, tu vois. On n'est pas la même chose. Bango bana moto likolo makasi. Mais moi Magali, je suis pas là pour citer le nom de Lorachou ni ya moto ya kik. Mais Magali, na kati oyo te, yo ozondima Malika, mais Malika na fimbu vai pa Valdi, batuni ye, yo alobi ayobeta masolo ya famille na ye. Toye so na chaîne mosusu, bayambaki ye, batuni ye, ayobeta masolo ya famille. Est-ce que yoka famille na ye te to toyeba? Bon, de toute façon mpe eza yango problème te. Toyaki internet, toyaka na famille te. So Malika alobi bongo na télévision que ngai ayobeta masolo, oui, moi aussi j'avais suivi l'émission. Bon, après moto aza maître à vie na ye, maître mambo aloba. So moto alobi bongo, ce qui veut dire na batemps tout topasse ensemble, na tika nango ozala camarade neti nazala copine na ye te. Donc voilà. Mais nga na ye, moi je considère Malika comme ma sœur, comme ma copine, comme ma famille. Je l'aime beaucoup. C'est vrai, naboyaki koya matanga te, mais makambo ezalaki, pour ne pas dire ça à la télé, babi, les linges sales se lavent en famille. Si j'ai un problème avec Malika, je vais la trouver, je vais parler avec elle et puis voilà, ça. Mais okobenga mpe kotala baémission, olobi te Malika. Osala yango te. Omoni, nakende ma peu importe nabi na ministre na banini. Omoni nga, peu importe raison nazalaki nango mpona ke matanga bamalika te, naza kaka na tort. Bato ya poto nde baya bacomprendre, tobe bafani na biso bacomprendre nga te, babaka Magalaka mwa mabe mpona ministre. Déjà bato bajuge nga déjà mwa mabe sans pourtant savoir pourquoi est-ce que nayaki te. Là déjà c'est un question mark. Peu importe oyo nosala échanger l'autre, alors je n'ai pas besoin ya osala mpe eloko olobi wana nasala. Tout ce que je sais, totikela temps epesaka biso réponse. Totikela temps nano na makambo, totikala totala no makambo ndenge ekende na temps. C'est vrai, ça m'a fait mal quand elle a fait une émission, bato nyonso yonga zappé, ça fait mal. Sans pourtant ayeba, parce que ngai nga nabotaki, j'avais fait 3 mois naboti, Malika ayaka te. Jour Malika ayaka, yo ozalaka, tu étais présente, omonani Malika ayaka après 3 mois nabota césarienne. Moi, j'ai failli mourir. Moi, je failli mourir. Oyebi omoyo omona nde nakondaka, nabotaka. Bato mosusu basali yango, biso bayebi Magada aza na sida, mais nasenga cameraman na biso bozwanga mpena bien. Musée biso Magali banda likolo ntina se, sida eza te, namoni. Zwanga sikoyo mpena bien. Il y a beaucoup de gens qui ont dit beaucoup de choses sur moi. Magali abe aboti, akondi, aboti na sika. Tala lelo na bato babota poto na nga, baotelema te. Yo oyebi, baotelema te. En tout cas. Baotelema te na ndenge abe, baotelema te, tu vois. Donc bato bajugeaka nga, balobaka mo ebele, mais après 3 mois Malika aye koya. Nga momo nabenge makopi nango, oza camarade mabe, oye matanga na nga, oye te, naboti ndenge kuna kufa, naboti na césarienne, omoi nde naboti. Après aye koya, aya après 3 mois, namona yango mabe te. C'est vrai, esalanga mpasi, mais nga moko mpo nalongola mpasi wana motema eti kosonga, nabenga camarade na nga, nalobi na ye. Mais na mama ntanga Malika, oyo oyebi, ozalaka témoin na ndo abenga na telefone na numero no tosolola, na numero na nga mo nabenga bacamarade ne balorachou, nabenga bacamarade ne ebele, nasola na bango, tu vois. J'étais présente. Présence eza kosoutenir moto, ezalaka nini te. Peut-être soki ndenge nayaki te, so natinda ye mbongo, peut-être nga alobaki nayaka famille na ye. Voilà. Mais de toute façon, c'est ma copine, je l'aime beaucoup. Toyebaka nga nako na bana obanda eloko. Nakoki oleka na télévision te. En aucun bana nayebi ke bato be bazelanga Malika tobebana. Mais ce que naloba yango. Baza ebele makasi. Na soki ebele ebele. Donc na bachroniqueur mosusu mpe bavandaka, bandozela bamiso mpe bayaka matanga Malika na idée ke non, Magali akoya matanga. Poso Magali aye matanga ya toya olobisa Malika, tokosola na Malika, toprofite tosola na Magali, parce que nga aloba yango, nga bato tosololaka te. Moto ofinga Malika mabe, ata yo na Malika bokomi bapire. Nga nakota guerre Malika na Jael Show, nakota na démarrage Jael ya liboma, comprendre. Mais lo Malika na Jael ba bacamarade, ça veut pas dire que lokola bango mpe bazonga bacamarade mpo nga akota makambo ndenge nga na osala yango mpe te. Ka nde totika binemi, totika no bongo. Ngai mpe yanga ezala bon. Moi, j'ai besoin de personne. J'avais besoin de ma copine Malika, j'avais besoin de toi, Dorcas, j'avais besoin de ma famille, de mon enfant, de mon homme. C'est fini. Hein. Oui, tika wana, donc je suis désolée. Mais le Malika lelo pe aza sunanga te, aza na bato, aza na bango, c'est aussi sa famille kaka. Et non, ma bête. La vie continue, donc voilà. Voilà. En tout cas, Internet, bisika bomema biso. Boloba bien. Voilà, Magali Kongolo, tokota mwana masolo etali musique na biso. Lelo tomoni à 100 ya bachroniqueur na bachroniqueuse bazalaka pembeni ya Fally Ipupa, donc 90 Fally Ipupa, 10. Te, po aza le king. Le king na nini? Afutaka bino mbongo? Afuta biso ndeni? Ata afuti biso mbongo te, mais baœuvre azo makambo toosala efuta biso te. Ya YouTube etindela biso mbongo wana ya mbongo te. Osali émission, osali au moins 10 000 vues, au moins 20 000 vues, so opesaki mwa un mois, osali mwa 35 000 vues, eza mbongo te. Po mbongo oza ndeni? Fo Fally mwa benga biso, akoma biso na baliste te, bongo te. Biso tokende kaka boye po epesa biso makambo carré. Donc Fally aleki nye Ferre nde? Mosika. Na nini? Na nyonso. Na nini? Na bi émission. Ferre abeti acoustique à danger. Acoustique c'est combien de vues après une semaine? Bon, mais 650 vues. Non, azalaki na problème ya 6000, ba vérité, azalaki na problème ya compte YouTube. Ya nini? Ya compte YouTube. Aboni ko Dorcas, toza bato, toza bato, aza na bainformaticien minene mpe, mais yo mona bamontage babetelaka wana. So azala mutu mpena, succès ekotaka ye na makila. Ere wanga azobeta ba 3 millions de vues, ya nde likambo ya succès eza te. Mo succès so ese na succès te. So succès eboyi. Papa Herva na succès te. Nalobi yango, so succès eboyi, eboyi. Succès baforce yango te. Soki eboyi, eboyi yango. Toloba makambo to tala mutu na bime nani, mutu otangi nkombo, nga na otanga nkombo te. Mutu otangi nkombo, est ce que ayebi goût ya 3 millions de j'aime te, vu te, 3 millions de j'aime? Ayebi goût wana? Tokende na bapage te. Ye ana combien? Ana 250 000 abonnés à peu près, à peu près. Na les news de ça, Fally atumba 3 millions d'abonnés. Comparer Ferre na les news des stars? On a tie mpo bakokani ti. Yo tala page na ye, eza combien d'abonnés? Oh. Page na ye ana combien d'abonnés? Balakisi biso bandako afutelaka. Soki biso ntango totanga babienfait afali, totali babienfait ba ONG, totali bacontener ya biloko eyaki ayeti, bando ozwa bandako, asombi na États-Unis, asombi na France, aza nango wana na Kinshasa. Botika baaventure, botika kodistraire biso. Bwana eloko te wana esala bango, babengango ya complexe d'infériorité. Quand t'es complexé, wanda osala makambo okoka na moto aleki yo, babenga yango complexe d'infériorité. À cette heure-ci, on n'a pas besoin de ça. Fally na 2 millions de followers na Facebook na ye, na page officielle ya na 250 000. Ndenge les news de Sakuta de qui comprendre, tozala bato kola ti Fally na vidéo direct, oyebi asala combien de j'aime? Atumba ba 1 million de j'aime. Mais Magali Kongo na kati. Nakeno malembe, atumba ba 1 million. Sikoyo abino sikoyo kaka ba 3000 j'aime, 2000 j'aime, 446. Sikoyo Magali Kongo, bino bozalaka bachroniqueur na bachroniqueuse oyo boyaka kopesa sango ya bamusicien, to bozalaka wana mpona kokabola? Omoni ata na États-Unis. Parce que ne boza déjà parti pris ya Fally pour parce que Ferre Gola mpona na Dorcas, nalobi ye Fally à quel âge? Tu sais quel âge Fally aza nango? Tu sais pas, je pense pas akona ba 40 et quelque, hein. Tu vois, moto otanga akoma ba 40 et quelque, eh bamikolo vaccinés en plus, des adultes vaccinés. Topesa conseil te, on essaie de tu vois, moi, ce qui m'énerve, c'est quoi? Quand on essaie de reconnaître moto aza na succès, moto azoteka biso libanda, yo olingi orabaisser, c'est là que ça m'énerve. Fally oteka biso libanda. Oteka biso libanda. Azoteka na ndenge na ye, mais na ndenge ya world, Fally aleki na ye moko mpe ayebi ke Fally aleki na ndenge ya world na nyonso, na nyonso, na beauté, na aisance, na présence, na charisme, na tout, aleki ye. So tokende na succès. Gola aleki Fally. Ah, wana yo moto olobi, okoma osala epa na ye. Bon, je sais pas, mais nga naza wana te. Te, mais nakoyemba Ferre Gola. Aleki ye te, aleki na ndeni. Oh, tika. Oteka album nde mo te. Fally oleki kaka oteka, kasi yo oyemba olekanga, teka olekanga, oyemba olekanga, teka ti. Esoko motu moko esanga bi Magali, ngai aleki na succès, motambo ya makolo. Magali lekisa na compte bancaire, noza na combien? Naleki yo ti. Ce qui veut dire ngai aleki yo na succès. Succès yango oza yango, otambola makolo, zwi yango wana. Oza bato mosusu na Kinshasa basala succès ti bake bapota, sikoyo otambola na motuka te, mais abini asala succès. Sikoyo Magali Kongolo kana nde kana na succès bongo te nde balobaka bato misusu, parce que ngai nayebi ke ezali mpo so olobi kombo Magali na internet, okotambwa na moto akota internet, so tunika eza bakombo mosusu eza so otangi bayebi Magali Kongolo, ayebi Malika, bayebi comprendre Fifi Siwa, bayebi Josepha Chako, bayebi Christelle Kabeya, bayebi Gloire Yolangi, bayebi kobukana te. Eza bakombo eyebana. Mais ce que yo motu moko olamuki na ntongo epai ya bino, makolo etengami ya le, olamuki na ntongo, otie chapeau, obimi na tv, obi omagala na succès ta zozo mpo komotambola na ketch, peut-être ketch moko boye okabi yango Cédric Ibodo. Bayesinga garçon mo mikolo akabeli omoi ndeko frère Mike, anasala video ya moto akalanga. Bayesinga garçon mo mikolo akabeli ye motuka, garçon mo amotambola na motuka, amaisi motuka wana nini na bordure na banda. Mais par rapport à badire ya Fivete kodémarrer Fally Ipupa, nayebi ko mpo bengaka nga Dorcas, otiki ye Fivete démarre, nayebi o natiki Fivete démarre te, mais yebanga osala mosala nanga. Tobengaka nga otalaka émission te, otalaka émission, obanga Fivete mpo ebikaka nyama na etumba, okosamba na ye te. Azwa wapi ere oyo? Azwa wapi ye? Tosika kosala baaventure, bakesengaka basando te, baokesenge bapatron soki nani na bango, mission ya bango wana local. Mission locale. Ferre Gola. Mission locale ya Kinshasa kaka nde bacongolais bato bayebi mingi ya Kinshasa. Moto abeta featuring mingi te na Singila, bacongolais ya bacongolais. Bon, Fally babeta featuring na Sengila. Singila loka ye te. Fally abeta bane banaza, oyeke naza ya Congo, aza ya Congo Brazzaville. Arkeli azalaka wa, aza wapi oyo? Bino bokoyiba, boyiba boko baoyiba. En tout cas, musée wana donc ya Magali Kongole, soki oza na ye, bon, toyebi te, ayebi kuna nyama na etumba, ye apesaki mpe nyama na etumba. Donc toyebi te soki mpe azalaka nyama na etumba, champion wa dol comprendre ekóma kaka ndenge bakomaka, yo moko oyebi. Mais Magali Kongolo, moninga nga champion na makofi ya mambo, bayebi bango, bato nyonso bayebi, bayebake moni nde navandi kimia, nga ofinga na otoka te. Moni moto osali na émission, ofinga misise esalaire, ofinga poani, ofinga oganga poani, za pose oyo otoka. So oza na déodorant, toyebi teke compliqué oyo na suka émission. Eza mpena kimia. Wana oloba boye na five. Mpo neti ngai navandi naofinga boye, bafendi etosa, tu vois. Bafendi etosa, babasket etosa, donc balinete etosa, donc nyonso etosa. Navandi na kimia, na oreglo kitoko mpe malembe, toganga te. Mama so esangamaka moso oswana na moninga, moso oyo ofinga, oyo oganga, tika ya ganga ganga, moni yaka okita récupérer ya kiti. Siko bato to bakomozela réponse no yo banda siko opesa ye, ocomprendre ke makambo échange. Bato na Trésor Congo likolo ya DG na tomboka. En tout cas. Atomboki DG na pamba. Trésor, yo mpena ebele ya pembe eza ya tioko te, mais nayebi ke eza pembe solo. Bon, likambo osekaka DG epa bino oliaka te. Donc imagine, donc leader mo avandi mpo abengani motu kuna mpona DG, aye mama akoti epana pour dire que omoni niveau bacomplexe eza na motu moko te. Awuta epa place otanga nkombo, aye okota epa Fally, baye ebele bakota. Vasco Mabiala babengana banga, batia Vasco Mabiala moyema sirène na mission. Bootanga nkombo, alinga atia ye sirène na nzoto, sikoyo esimba te, babengana Vasco. Vasco abenga Elrey Mago. Elrey Mago ayesabi a place otia oyo eza te na engage ya bato aya te. Ngai nafungwisa société, engage baporte parole te. Oyo ya biso nayebi ke soki bayoki kaka kuna ale Nzambe asu te, oyo bayoki so kuna o motu boye aza te, soki kauka longwa abake kuna, bakozwa ta salaire ofaye bafuta ye mo président bando futa yango suli zwa niveau e victime epezaka to abongo te. Biso kimia tempo na se makambo yango wana. Et par rapport à bato balobaka Fally Ipupa azaka égoïste, Fally Ipupa égoïste na nini? Alingaka kaka ye nde aza yango, moni azozwa bino nyonso batutu ya presse okoma kaka ya ye. Alingaka ye azala te, azala nde okolinga eza kwa moto aza te, mo neti ye moto otanga nkombo aza te, sikoyo koma olinga azala lokwa Fally na manque respect te. Aza grand musicien. Ya bino ya Congo local awa. Oh. Awa so bake bango ye na Fally na Grammy, bapesa bango bakiti différent, au moins différence eza. Par rapport à place oyo baotia Fally avanda, place mpona 11 te. Ye si bainvité na Grammy Award, si bainvité na BET Award, tozala mikolo ti akoma déjà, ayebi yango nde ezalaka. Esi banomina ye, aza déjà nominé, aza wana te. Mais par rapport à acoustique à Ferre Gola, Ferre Gola abeti mama na acoustique. Kabose Bulembi mpe abeti acoustique. Bongo comparer Kabose? Baza ndenge bofe oyo kocompare ye na Fally ya nde mona bakabose omati babeti baacoustique nde mo Fally na biso asala na elo te. Sengle bar batiki na mode confinement, asimbi guitare, bandika kogratter, bamillion ezokota. Osala na Ere Mago, mobali na nake tyo bafana bongo makambo yango. En tout cas, Magali Kongolo, nayebi te so naloba nini. Bon, bapropos tenir ya Magali Kongolo s'engage ke Magali Kongolo wana na rappeler bato eza te ke bomemelanga makambo motu mpasi d'orchestre, bato oloba eloko te, eza juste kaka naosala mosala na nga. Mais lelo Mark Aus alobi atangi nde komba mutu te, mais ndenge toyebeli eya nde mutu wana nde bafingaka ye, nde bongo bafingaka nde Fally mpo babongo mutu akufela papa na mama. Nayebi te. Et puis Fivete ye susu aconfirme yango. Parce que question nga na opose, nayebi te soki okufela papa na mama ekoma crime. Est ce que ya crime? Ya crime ta nga akufela papa na nga na mwa moke, namona ye mamba ya crime ta. Bato mpe bakufela mama, mieux vaut naza na parent okufaki, naza na mama mo aza makoma biata, oyebi. Oyo mama mise mosusu baba makoma biata, bakoka bango basala oyebi bilango eza kota ngiringi po mama nde avanda kota ngiringi. Quand même, respect na mama baninga. Bo bango bamanke mama baninga, bayoki mpasi ndeni. Nga manke mama mote nga bi, mieux vaut nazala na mama akufa azalaka bien ke nazala na mama aza makolo mabiata, batondisi ye bijou na nzoto, mais makolo eza mabiata, makolo epasuka, parce que moto avanda na désert. Désolé, wana nde na boyi ye. Mark Aus wana azofingaka para famille. Mark Aus, c'est un irresponsable. Dorcas, Mark Aus aza irresponsable, aresponsable eta. Mark Aus a changé basi combien? Plus de 4 à 5 femmes. Ndako na ye moko wana echange basi. Pourquoi basi na balongwa? Bana bakoma na malnutrition, bana Mark Aus balia bien te, bana Mark Aus babela beriberi, matama ekweya. Ye alobango na TV, basi balongwa mabala. Ya une fille auti kolongwa na basi to Mark Aus alinga, ezaka mwasi moko nde azalaka fille civilisée. Baoto batikali wana bashege, bafazera papa balokotanga mpaka Mark Aus amwana Kingabwa ya se mo Kingabwa Yaounde ya se kuna kote bakuna baza place Mark Aus auta. Irresponsable, libandi ya monene na makwanza. Garçon wana andoleka bakote na biso ya Limete na aotamona bakecha minene wana mibenda lokola nani oyo leve tiri ntiri. Marc quand je te dis irresponsable, ye na ndako ne basi balongwa mpo baliaka bien te. Bana babela malnutrition. Mwana okota bien, mais obima, mwana obima bien na libumu, akomi inani, mwana akomi lokola mwana abela kwashiorkor. Bana Marc ozatika mbongo olia na ndako te, c'est un irresponsable. Ye oke compare ye na Fally, aliboma na motu ne bamituka ata mwana ngo ya kala na bachrysler. Garçon akwanzaka nzoto kaka lokola so abeta kita, mpo Marc ozayebi kokwanza, so banzi okwanza olinga te. Tala libandi moke, ye mokolo ya Fally te, a mokolo ya Fally na mokolo ya patron na ye, mais kamwisanga ndeni akomisaka bango baguerre na ye. Ayaya ya Fally ya lelo te, ya makasi. Parce que Fivete, soki bato baofinga Fally makambo babongo, yo olinga kota yango, eyekamwisanga. Pourquoi ekamwisanga? Po Fivete, elle n'a pas l'écran, elle n'a pas le niveau, akomi même pas, oui, même pas le niveau, akomi non te. Ye fa azalaka mosika. Fivete akomi non? Akomi non. Niveau neti nini? Niveau nyonso tu. Yo finga Fally, akomi te. Yo finga mwasi Fally, akoma te. Linzanza ya imagine, non, sikoyo tokende bien. Fivete aofinga, azokumisa bato oyo baobengaka Manana Ketchup madame. Bato yango banani? Basere na ye atiakatiaka na bastatut, bakomisa Nana Ketchup so amoni madame. So yo bandi ofinga ye wana, problème na motu. Faut toyoka, toyeba. Mosu tosala ngo na sentiment mpo ozwa la mosu, tosala ngo kaka mpona balwenge ezanga ntina epola. Scolaire yango sera yo mpe ndenge osambela Fally Ipupa, asali Fally Ipupa afuti yo. Sera topesa na biso raison na bato baoloba bongo. Oui, topesa na biso raison, parce que Fivete asala eloko gratuitement, ye moko azodéfendre Ferre, parce que presse mobimba ekomi pembeni ya Fally Ipupa, epa yebi mingi afinga Ferre adémarre. Moi sikoyo bato mosusu yani orêver omona baleader, peut-être baleader omona bango kaka na TV ya barêve. Nga sikoyo na rêve omona leader te, na rêve omona Fally Ipupa te, parce namona ye mbala ebele. Fivete abeti na Quartier Latin. Sikoyo eza film bo auti wapi, utai wapi mpo ya Quartier Latin? Vi nini na ndo mene avo ya Quartier Latin? Il faut tosala balance ya mama. Nautai wapi, nazalaki nani? Mponga nde naboye, nauta nanu bien, nazalaka bien. Et puis ntina mona Fally, namona yango grave te, parce que c'est quelqu'un, c'est une grande artiste, c'est une superstar de la musique congolaise. Mais après je me dis, mais c'est normal, j'ai eu à voir beaucoup de gens influents ya kin oyo que non, moi ça elobelanga selo te. Namona bato influent tellement ebele, nakota baplace tellement ebele abi oyo bato ebele, bajournaliste, bachroniqueuse lokola nga na makambo oyo tosalaka mpo kota na baolinga te. Mais nga nakota yango sans audience, sans eloko nasenga nzela te. Nosifikaka bakaki nabenga na libanda, mais vas-y ma chérie, entre. Non maman, ozela nini? Bayozwa nosenga audience. Imagine, on n'est pas pareil. Toza ndenge moko te. Omona ya makambo eza na film mosusu, soki omemi ye na ntangi kombo te, ya film mosusu omemi ye kaka na Hôtel du Fleuve, aperdre motu. Mosusu bamatanga baascenseur te, baza na TV, oyebi. So omemi ye kaka na rota nyonso ezaka ya Fivete. Te, nalobi na motu te, naza mpona kabia. Attention, yaka tina ndaka bato. E to ndako. Ye mpona papa yaka kokufa, tina ndaka bato ayaka. Nozela ye, nozeli aya na Fredi. Osala no barankine no bien. Est ce que yo okosala rankine na Fivete? Tomekana. Bokende ma bino mbaye mpenza guerre. Fivete défendre papa na ye le padre, ye po défendre papa no Fally Ipupa. Moninga, sikoyo nalingani to défendre avec de preuves. Tozwa Instagram ya papa no otanga, tozwa Instagram na ya Fally, totemisi boye, tu verras qu'il y a une grande différence. C'est pas pareil, elomo te. So tozwi Facebook ya moto otanga na Facebook ya Fally, tozwi totie bongo, bazwaka baraison. O Facebook nango ezalaki na problème yango ezalaki nini? Ezwi yo 6 mois mpo obongisa yango. Oza na bainformaticien pembeni no te, ne genre ni ya mission, ce qui veut dire ozalaka inférieur à Fally, parce que Fally aza na bainformaticien makasi, aza bamonteur ya makasi, aza bacameraman ya makasi, aza na bato ya makasi. Donc aza na bato ka basule kauka. Ko ozwa nini? Tozwa no Trésor Congo ka ndenge aza plat. Est ce que tozwi sule kauka, totelemisi yo mozwa différence omoi nde otelongi? Otie te longi te, non, kokotaka babêtises ote, nalingi te narakini te, parce que la différence eza te, parce que Trésor Congo, c'est quelqu'un qui réfléchit bien, oyo aza très mayele mpe. Trésor Congo na mayele, naolinga okota na bapolémique. Na pose question. Bon, nabi boye, moto mpenza mayele ka meko déjeuner, osiliki, olongo, okimi. Ayebi pourquoi alobaki yango. Te, o oyo bango na sens nini? Ezokonga na ye pa ya bino, olambi biloko, ovandi na kati ya ndako, olia na bana na yo. Exemple, nga na bimi na siki e Dokasa, nakoma obetaka Dokasa kaba te, nakenda epana osanga ota lokoso, lokoso likwa biloko moke, bando osilika. Ebimisa Trésor Lokoso, oyebi, ebimisa Trésor Lokoso. Soki ozwi Trésor, okoki comparer na Sule te. Soki video moko namoni Trésor asali, po totalaka mpo nayezwa mambo afingo bien, natala mpo nazwa mambo oyebi so. Ofinga no mutu. Te, nafinga te. Bino bato afali bofingaka po ani? Bo bato afere afingaka te. Donc boza ndenge bozaka même esika moko, bofingaka bino Ah, nyonso. Merci. Po ani? Bilamba saite. Baleader na bino batinda bino. Leader atina biso na biso. Fali ana poto, nga asoli na Fali. Ese nazalaka ta numéro Fali yango na? En tout cas. Te, toloba bien te, mpo bango oyebi bango ezalaka nini, oyebi bango ezalaka nini. Nga alingaka te bato basala me bato basalaka, balobaka genre, attends, bato balobaka genre ezalaka e nga kutu Fali abenga ye nga mosaminere. Donc yo ozala nde ata na numéro afali te? Bo ata so naza nango mpe nalinga naloba na TV te, nalobaka ke eza mpe ka te, eza te na nango te. Eboti kosemba na bino mpona Fali. Te, na te aconsidéra bino te. Ya solo. Les seules personnes aza considéré, c'est Ken Piana. Nayebisi yo bongo, nalobi yango bien, je suis pas du genre naye nazobaki nasolaka na Dorcas na besoin oloba ngo na TV te, bato bandimanga. En tout cas. Babili militaire mo mpe mona bamaka mosusu, bahumilité précède la gloire. Beta mpe ya mokara okoba mpe nasolaka na ye te, mais nadefendaka kaka mpona sentiment. Yo biso oyesanga nini ya Fivete adefendaka moto wana kwani musicien local wana, Fivete adefendaki kwani? Oyesinga nini, Fivete adefendaki kaka pamba mpo bino nyonso to bokenda kota Fali yango wana. Azobunda mpona artiste na ye, pourquoi moto azosepela? Nga mpe sikoyo nabunda mpona artiste nanga mpona sepela. Artiste oza te na numéro na ye te, bosololaka te. Nani oza numéro? Na Ferre Gola, na numéro Ferre Gola. Azwi wapi? Mosala bavandi wati na ntongo, ozwi manete ya minene okwa ngadi ya liolati, oleki na te vanzi, olobo esiso bosu. Wana Fivete, manete minene okwa ngadi ya. Te, nalobi natika ma motu te. En tout cas, voilà bandeko, merci beaucoup. Émission fait kota lelo kaka musée, hein, pour tokende bien, parce que c'est koti lelo déjà ba dimanche, ba samedi to zape Fivette à sa droit de réponse, parce que plateau nanga oyo naza nanga mutu na créer nanga polémique te, mais to kenda ra bongo. Pesa bien. Pesala bien na mamo Magali. Merci, hein. Voilà, Magali Kongolo, lelo toti kotala video eza circule oyo esali baporte parole ebele mpasi mingi na motema. Bamisusu baza blessé komona Robin oyo baflataka mpe Fali, baflataka Fali te. Aflatte ndeni nokokamisa boflatte Robin aosala musique ne bien. Fali alingaka asolaka na bato bayembaka bien. Papa, bapropos na yo abimisaki mpona badirecteur ya marketing, baporte parole. En fait, le problème avec Robinho, Robinho a un problème. Robinho a un problème. Naosenga na babureau ya Robinho, soki aza na babureau. Aza fina babureau te, moto afingi babureau akende na babureau ndeni? Aza na babureau, azanga te, po Robinho akotema ye mwani kakechine te, oyebi, akotema ye moko te, asa échange na quoi. Wanakaki leader. Ezala bongo ti oyo mwana Fali aotemaki esomba eloko, otindaka bato oyo ingénieur epesa ye bado, oyo mwana Fali ayaki, ezali nani, bato engage baboss oka basule kabukana, batravaillaka na Fali, comprendre, eza bongo. Donc na sens wana ke Robinio so aza bato azalaka pembeni na ye, faut Robinio azalaka na maîtrise de soi. Eloko moko ezangaka yango wana. J'ai eu à regarder beaucoup ya baémission ya Robinio, wana maîtrise de soi te, et à maîtrise de soi. Et puis Robinho, il a un problème à respecter ba journaliste te, na ba chroniqueur te. Et puis genre bato ando kana azwa. Akanaka mpe nazwa. Roi azwi yango komini. Lokwa so nazwi, bakomona te bongo te. Zala na humilité, zala na humilité wana, zala na komikitisa wana. Moto otravaille na ye ata longo koza mpe na eloko moko ya oboya. Ngai otoyinga mama Malika awa te, so na ye motu mabe na ngai naloba Malika kutu eloko te, tonga tokende ngo mabe. Akamara na ngai nalingaki mingi, tozalaki esika moko, totamboyi, tosali mambo ebele ensemble, tu vois, tosali mambo ebele. Nakoleka na TV bamabene te. Bacristiano bajo clike na baleri na orchestre ya Robino, bajo Gonzalo baleki. Cristiano azolela 13 millions na ye. Robino ozongisela mwana bato 13 millions na ye. Yoka. En tout cas. Comprend, bajo Gonzalo batravaille na Robino, bapesa mpe baide. Bacristiano batravaille mpe na Robino, bapesi baide makambo ebele. Loso boza ensemble te, ça te donne pas le droit ya oleka to bando dénigre, ofinga bango. C'est pas propre, c'est pas du tout propre, tu vois. Moto akolongwa na batuni mpe yango te ya moto travaille ne bon mikolo nanga besoin azanga moko nano, mais nayebi ke awa petit nanga na oluke tosolola, toza bien, moto nanga travaille nanga. Tu peux répondre comme ça mpe leki nango, esali nango bien, esali nango mabe te. Mais quand toi tu nies tout en bloc. Nalinga mama na bango te, baprofiter, bayaka bakanga bafoto na biso. Robinio, tu n'es pas Dieu. Robinio ya Nzambe te. Wa mutu moko oza, oleki mpe Fally na succès te. Fally kutu non, na ndenge bien, oleki Fally na succès te. Fally, bato bakangaka na ye foto. Bato yo kasi, bato babiro bakokodilation babe mama mabe basala epa Fally te. Yo kasi bale Nzambe wana, bato nyonso bakanga Fally, yo kasi basala mabe te, yo kasi bapesa ye bakanda te. Tu verras pas Fally nani baéqualiser, balongwa bafinga Fally, baba n'importe quoi. Mais Fally aloba eloko moko te. Batina bango mosu équaliser abe azali moto alongwa, alongwa so enga azonga, azonga, etali ye, etali nga te. Tu peux répondre comme ça carrément. Nafingi Robinio te, nalobi te mpona akitisa ye, mais nalobi kaka: Robinio, il faut savoir comment répondre aux questions, comment réagir. Tu n'as pas besoin ya koinsulter bato oyo travaillaki na bango. Okoinsulte bato bazalaka pembeni na te, mpo motu oso azali nde mosika, olobi nde mabe eleka nango. Mais motu oyo travailla na ye, bato bamona ndenge ofinga ye pendant ke ye akomisa yo. Bato bazala kutu ye afinga yo moto ya liboso, mais yo bandi ofinga ye moto ya liboso, pour dire que eza bozoba. Il faut savoir, faut ozala na bato bapesaka conseil, et puis ezala na habitude que so bapesa conseil, Robinio, kolinga ofungola monoko oloba na opresse te. To bino baleader yango, baleader yango après baFally babongo, so opesi conseil, mona tomboki, osala conseil yo nani kambanga na yo mingi bakoyala timi watengezwa baproblème. Moi, je dis ça aujourd'hui qu'Héritier aussi, il a ces problèmes là ana problème a balinga oyoka bato te. Ye so opesi conseil, opesa conseil ya nani, vana nye. Yozalaka yaka loba bongo. Ngai soki nayebi ntina oloba na ye moko ayebi, na bato bazala nde bayebi. Faut comprendre. Il faut savoir écouter les autres. À un moment, il faut savoir écouter les autres. Tu écoutes d'abord. Alinga loba na ngani. En tout cas, voilà, merci beaucoup Magali Kongolo. Tokomi na biso na suka oa mama bébé moya aza temps mingi eza te, parce que bébé fo azala po tone tokosa émission boye, bébé yana bébé ndele napesi ye mbote. Donc le bébé Anzo Magali Kongo, tokomi na biso na suka. S'il faut conseil opesa na bandeko na yo, mwa message na bandeko mpe opesa. Nanga na conseil opesa motu te. Depuis obanda yanga baémission na bango, nga naza mposana nga mama motu te, nga mama motu te na internet. Sala omoni ozala maloba mabe. Sala oyo omoni eza bien. Soki ofinga, continue ofinga, esala bien. Soki epesi mbongo, okosi mbongo na poche, otika po ani ya mosala na oti continue. Soki osala mwa malamu, obiki efutaka awa. Mais so omoni eloko eza koapporter eloko te, inutile ya continue yango, tika. Po biso tosala eloko mpo tozwa quelque chose. Soki ozwa quelque chose te, tika na yo, koboma nzoto te. Voilà, merci beaucoup Magali. Tokomi na biso na suka, mwa mbote na deux personnes balandi yo. Daniel Zibiti. Daniel Zibiti. Mobali ya mwindu. Zibiti, mon ami, l'oncle de mon enfant. Ah oui. Merci beaucoup à toi pour tout ce que tu fais pour moi, mon ami Daniel Zibiti. Na lela onde moi trop, camarade na ngai. Merci beaucoup. Merci à tout balinganga. Na papier Ekofo, ba papier Ekofo kuna na Turquie. Merci Joe Victor na Turquie. Merci beaucoup na oya kanita. Oui, confiné sila. Na bapele me kota moi trop confinement ka esila. Je viendrai avec Enzo. Merci à tout balinganga na Japon. Bato balinganga na Japon ba rebelle. Oh ya solo. Donc yo kenda no ba Japon kuna. Te, nakenda te. Te, bato oyo bazala kuna, bazala no ba Japon. Balinganga mingi. Bato ya Japon balinga. Merci bato to balinganga na Japon. Na bandako tu botanga na Japon wana. Bandako tu nanzo kota na chaque parcelle ya congolais. Nani appartement congolais. Na ndako nyonso to ya congolais na fungoli kaka napesi bino bambote, bamama nyonso to ya Japon, batonton ya Japon, bapapa ya Japon, je vous aime, bajeune ya kitoko wana, bafille kitoko wana ya Japon, je vous aime beaucoup. Baoyo ya Londres mpe bolingaka nga moi trop, je vous aime beaucoup. Bato mo bakomeli nga na Chine dernièrement, je vous aime. Babi bapays ba bokomaki, moko akomeli nga na Mauritanie, abi batala nga 50 personnes. Wow, ça fait, ça va droit au cœur. Esepesanga mpe. Jour mosusu ere botala nga, bosala ata mwa banderole ya mingi te, ya moke kaka, bokomi komona nga, bosimbi ata 50 ans, bokangi photo, botindi, esaka bien. Lokumu bato bodefendaka Fally, bolingaka lokumu wa Fally Pupa. Tunanga sikoyo nini? Nzambe avandi na lola, avandi na ngwende, oyebi ayemba nini? Apa attention, po ayemba nini? Na Sanjoli. Sakanaka, Nzambe avandi masanjoli bongo, biso baoyo tozanga masanjoli ya kopesa, komipe so basanjoli, omoni mabe non. Voilà. Merci beaucoup à toi Dorcas Bolokoko. Merci na Musée. Merci beaucoup à toi Shadrach Disquared. Merci beaucoup à toi, Disco Arène. Merci à bato nyonso balingaki balinga émission oyo. Nayebi ke baofinga, mais nafingi motu te, na recadré. Oyo eza première soin. Basoin mosusu. So nayoka moto arépondre, napesa soin. Na makambo ebele, mais mpo na début ya makambo nabomi nano. Tobendi nano. Voilà, merci beaucoup Magali Kongolo, merci à abonné tout ya Congo Température, bato bo continuer ko s'abonner, balobi les 30 kala mingi te, totikali na 8 jours tokokisa 30 000 abonnés, donc bino baya papa na nga wana bosabone, bosabone ebele massivement. Yango papa na yo wana oyo baza nani? Abongo yonge baka papa na nga, nga aza bapapa ebele, bapapa balingaka nga mingi, bachampion wadol, bapapa Bovike Maswa, balambert Kuka de Paris, nga aza mwana bapapa. Papa na balambert Kuka obwaki, bachampion nyonso. Nabosani kopesa mbote na motu moko, Nzambe, Patrick Meka, un ombre jaune. Patrick Meka, ombre jaune, ndenge nabosa Patrick Meka te. Patrick Meka, ombre jaune, abe oyelanga bablouson ya bayoji, prince ya weli, prince ya weli mpe ayebisenga bimagani na oyelo Versace, olata Versace petit. Prince ya weli po bafi bakoma owela prince ya weli, motema ya mwasi na ye. Namona ye banini oyo, namona ye bavideo na ye, biso tika na momi ya prince ya weli, nabosa ye nde komba mama. En tout cas, merci beaucoup Magali Kongolo. Prince ya weli bien nango ezalaka nini? Prince ya weli bien nango ezali bango tu bayataka baVersace. Ona bebe mpena mwana oke classe na mokongo boye ate mpena bota e Versace ya solo mpe ya lokuta te, ye bayebi ye na Donatel moye mokolo Versace ayebi ye ko. Voilà, merci beaucoup Magali Kongolo, merci na baabonné tout bana papa biso bosabonné kala mingi te, le 30 mai awa faut tokokisa 30 000 abonnés, hein. Bosabonné ebele. Bambote na batutu oyo bolandaki nga, mama Rosette la fleur d'amour, ya Papine qui na porte-monnaie de Dieu, Christian Benabe, grande puissance, Richi Kapinda, Igor Mitu Motema, Denise Fabiano, merci à tout le monde. Champion Wadol, champion Wadol depuis La Rochelle, donc merci à vous, abonnez-vous, abonnez-vous, tokutani bongo à la prochaine, bye. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu.